Okilo na kofi. OK. Aleki papa na bango po. Soki lelo zo ba papa na so linga ba mibale ya mensonge po biso bala na kuna. To botiba. Mensonge. On rectifie na noana. Ma chérie, si ozo finga, il faut mitala. Mizwa. Olobaka bazwa yo na wera na 13 ans. En même temps poto te poani. Soit linga ka mingi, soit disant yo nde mwana balinga minga, mais même pas Côte d'Ivoire. Fia malchance. Poisse. Ou dégager poisse. Moninjo. Hein? Oh, zo benga vienjo ko fa na kiti, benga vienjo na kiti no salito somi on a ki mukolo. Na kiti no somi on a ki bordel. Moi je m'adresse à toi. Un peu de retenue. Je n'ai pas de retenue aujourd'hui. N'a pas qui soit touché clan nanga, soit touché njora na la kisae. Yaya. Njora babala na 18 ans. Kendo tuna barumbu mbeye bi mariage njora et ça la vogue na barumbu parce que banda okumba vélo azakaneti yanke me babala na 18 ans. Njora somanda kuna 20 ans. OK. Na barumbu na ville. Barumbu ya ville. Et cité té. Ndako ya racher. C'est bon so mutozo lo bien za appel na le point. Autant azana ngote. Pourtant information ndongo tanga kombo. Ya Noël. Ma moi sina sepela té. Oh, pour sa femme mariée té. Wandumba. Oh, moi c'est libala linga moi c'est azotanga koma mbali naza moi c'est libala yo andumba. Donc tanga koma mbali na yeba ka kenoza makanga mbali na ye. On sepela té. Pourtant l'information. Alors tanga kombo ya mutu oyo moi sina na ndako sepela. Au moins nga so na tangi ya Noël en bien ou en mal même pas ta sepelaka. Ayebi ke mwana mwasi wana tamba finga nga bundelanga. Ata oba solo lata. To solo la kaka pona mwana mwasi mo to ata fa na porte. To me la ta fanta ya plastique. Yo ba sai la yango te. Alors méfie-toi. Hein? Kotanga comme njora te njora kokisa nyonso nzamba senga na Bible. Mwasi fa bala, mwasi fa bota, mwasi fa sa musala. Njora kokisa ngo. Maman. Omoni muto yo lobaka o balinga nga bazwanga na 13 ans. Lobi oya o ba abusaki na yo. Lokuta. Lokuta oya classe na retard. Wana suka kuno ganga moi mais c'est toi bioté. Toi bioté. Soto omoni ka ndengo ganga ko ya no soto ke ngai na yo pa ya no liboso lopango yo tika libanda. Oyanga na matière. Tango zo finga kende ko tuna papa na bino ba mani ke linga banda ko finga yo. Oye biso ko continuer ko finga ete. Pour moi tango finga nga drogueur na obimisa identité papa bino. Ko finga nga drogueur. Ozo comprendre. Alors tango zo lo bazana ba retenir. Omoni bino batu lo ba malaka bilo be bo saka na ba retenir. Nous on a des choses autant dans bêta awa bon que parquet mbanga na sabno ngaza na masasi na bêta na kata motema et quoi apena bi ko kanta concours te prince au sam sala au bosser dire alors nzamba otata que no yo fingi biso to répondre te po bokansi tam so bato bo lo ba voter pété pour voter senga il faut quoi likondi bubuli yonde ya likondi protège nenge zawana botika mafinga yaya omoso lobino le po fingi njora kotanga akoma njora te njora kokali na yo te ngana olo baka pona njo omoni njora kotanga akoma njora te njora joli mayala montre loba ngunga montre balme loba oh lonzo yaya oh lonzo oh montre te oh lonzo yaya Zara c'est mec qui n'a pas l'équipe yo. Moi ni ngalo ma musique avec fierté. Taka tano lobi so qui bat na yeba ki musique te. Tana na loba na loba ki na Jean Goubal bat nyonso ngaba alongwa kuna bat lobi te parce que ba yebi ki na yebi musique. Parce que et place là que Chokora za quand même bon chanteur, un grand chanteur. Oh bazwa yo na 13 ans, bazwa na 13 ans on a 25 ans hein. Âge ya ba chroniqueur.